Kokodia nzombo. Nalanda mama Chantal Bola, oui, kokodia nzombo, soki kokodia en tout cas, okoko wana suki ya pembe, koko soki dia nzombo na oh la la la. Ye banda Fally abima, donc ndima te ya Fally akokoma na sika nango na biso alalaka pongi te na kombo ya Fally. Hein? Donc babiloko tosala wana yango sans effet, donc sans effet. Yango mona sikoyo au lieu obimisa balbum ozobeta banzembo ozoyoka yo moko na kati ya ndako na c'est pas celui olanda Fally okende kuna oyo te obeti te mais non oyo te Fally mais Fally asali mais noir nayebi te soki balingi non Fally fo akabela bato tout to Fally fo alingaka bato tout. Fally mpe aza être humain, ana l'émotion, ana basentiment na ye. Tolingaka te no Fally fo asalela nga boye, Fally fo azongisela nga boye, Fally fo akende na nga boye. Eloko wana yango omoni bato mingi baza pembeni na Fally bazomona Fally mabe nango, tandis que balingaka mutu mpona kitoko te, mpona oyo aza nango te, mais mpona badefo na bakalite oyo eza ya Mais jusqu'à présent nayoka yango. Oyo nde B57 ebomaka. Ezoboma, ebomelanga. Ah non, Fally eti moni B57 yango ezoboma parce que formule 7 babengo serpent de Moïse. Yango pene ezomelaka baalbum oyo nga nani ameli, oyo nga nani ameli, oyo nga nte nte ameli, ye pene azomela parce que B57 nde aosala mwa la formule 7, mais baka famille moko. Ouais, c'est normal parce que c'est toujours Fally. Il y a que Fally pour qui peut battre le record des Voilà, très chers internautes, bonjour, bienvenue sur votre chaîne MG Télévision Mami Wanja. Dans votre chaîne où on a toujours eu à échanger avec vous, nos téléspectateurs, nos abonnés et tout. C'est bel et bien votre homme de servante, Mariana et Lolo. Aujourd'hui, je ne serai pas seule, je serai avec mon invité, mais avant de vous le présenter, je salue la première dame de cette chaîne qui est Maman Mami Wanja et son mari, Papa Micha de Paris. Et il y a Ben Omar derrière la caméra qui vous projette cette belle image. Je remercie également mon cordon Dani Timanga qui m'accompagne toujours partout. Sans plus tarder, Ben Omar, si on est de même morale, ouvre la caméra, comme ça je dois devoir recevoir mon invité à qui je dis bonjour. Bonjour. Déjà, vous vous appelez comment? Comme bonne année? Dani Warrior. Dani Warrior. Ouais. Wow. Déjà, pourquoi vous portez comme Warrior? Parce que maman la Warrior. Parce que vous êtes Warrior. Ouais. Qu'est-ce qui t'a poussé, ni motivé à la Warrior? Bon, là, on peut pousser à la Warrior, c'est parce que là, le monsieur leader, le monsieur, on a nos cultivateurs. Ok. On a un leader à suivre. Ouais. Donc, on doit suivre, on doit la guide, on doit la papa bien, on doit la bien. Donc, du coup, on doit presque bien. C'est pourquoi on a préféré vous mettre la Warrior. Ouais, c'est ce qui est pour ça que aux à la Warrior. Donc, nous sommes là, on a commencé à Warrior depuis 3 chemins. Ok, depuis 2006. Depuis 2006. Ok. Donc, avant Fally azala Fally à Lelo, aux ala avant za Warrior. Bon, avant Fally, avant non Fally azala Lelo. Ouais, parce que avant aussi na Fally au quartier la terre. Ok. Même na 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 fan ya Fally depuis quartier la terre. Ouais. C'est bon depuis Fally à banda droit semaine à 2006 nous comme Warrior. Na Warrior mbala mo. Ok, c'est bon. Aujourd'hui là to so la likolo ya. Nanga to to s'échanger un peu sur artiste na biso ya belle voix. Tout ce qu'on fait likolo na ye, tout le monde a concert avec na Adidas Arena, voilà. On ne sait pas pourquoi il pas que nous beta na Arena et là on est poussé qui est motivé qui est pas que beta na Arena parce que muto banda Arena c'était Fally. Ouais, Fally muto banda Arena, bon, Fally aza auto bien suivi les guides. OK. Parce que tel bateau zolo bawana banda robo ya Fally depuis 2008 si je me trompe pas. Ouais. On a bien que nous un artiste ba yupier à kobi musique té. A combien rappel tout ça ainsi de suite mais là on tout vraiment la nara chemin. Okay. Donc on a conscient on a Adidas Arena, oui c'est bien pour l'honneur en Mboka. Ouais. En tout cas des chapeaux pas naïf. OK, c'est bien. Tout le monde qui concert Adidas Arena dans Ferregola. Et voilà bo ba nous ba Warrior boya qui na slogan moko tia date. Tout le monde depuis boya qui tia date faire azo ya beta qui Adidas Arena annoncer les sous You Arena. Si ko tant annoncer You Arena et tant que Warrior bo banga te que à cause ça peut plein moko ko a craquer ko le kasu ya Fally. Bon, neti biso bawario, premièrement kotya date ya U Arena ya artiste na biso Ferre Gola ezobangisa biso lelo moko te. Pourquoi? Dans le contraire kutu, ndenge atie date wana, mpo na ngai nanu premièrement, parce que nga aza wario intelligent, mpo na nga premièrement kotya date ya Arena tant qu'artiste le roi Ferre, eh bien ekweli wa liboso ezomatisa mpe mwa honneur ya musique congolaise. Premièrement kotya nanu fanatisme à part na encourager même le jour yango asala même plein, même sold out. Malgré aosupeka guide na ye, yango nayebisa bato le monde no Fally asalaka carrière mpo na ye moko te, asalaka carrière koprépare nzela mpo Ferre yo alekana, parce que pour cela Fally alekanaki na Arena. Yango Ferre mpo olanda toujours na nsima mwa teke Fally afungoli nzela Goma tipalani na Goma. Donc mpona wana osika na tous les warriors tozala focus na Stade de France, toza na 2025 kala pe te, baolancer déjà ba Ferre Gola mpe azobeta Adidas et U Arena na 2025. Voyez, 2027 biso tobeta yango déjà te. Donc bobeta déjà, toyoloba nde naloba yango dans le sens que obi boza focus na Stade de France. Ye mpe azoya na U Arena, eza toujours na France, vous serez tous là-bas, donc bino nyonso boza na actualité. Te, biso tout na actualité, mais ya capacité moko te. Bien sûr, mais U Arena boloba trop ke yango nde bemba nyoka so moni, mais ye wana tie date. Te, kotya date, ce n'est pas dit que non okosala sold out. Bien sûr ke namoni bamaître Gims basali mwa coalition ya kosoutenir artiste na biso Ferre. Oui, c'est bien, eza mpe mabe te. Namoni baKoffi, namoni baDadju, namoni maître Gims. Bon, c'est pas un problème, aza artiste ya mboka, bape koaider. Donc biso toaka focaliser na stade de France plutôt. Ok, ouais, focaliser na Stade de France. Stade de Mais avant Stade de France, j'ai vu vous avez tout un programme, ba calendrier, ba quoi, ba concert eza. Pourquoi boza focaliser toujours na Stade de France lelo eza na 2025, alors que boza na ti année si là vous avez des concerts à Libo? Eh non, wana eza événement monene te, wana eza mama na événement. Totalaka bana Nzambe asala Congo, eza na Congolais moko te basé na Kinshasa oyo aoza komeka kobeta Stade de France, aza te. Ya tomoni ke efale kobetela biso yango, mais tozala mpe quand même fier. Maître Gims abeta yango. Maître Gims abeti. Maître Gims asala musique wapi? Na Congo to na France? Mais na France, mais aza congolais. Te, Congo Congo, ata congolais d'origine français. D'origine français? Mais oui. Maître Gims abotama awa te. Eh, mais bo yo moko olanda interview Gims te, alobaki non, ye asalaka musique mpona bafrançais. Faire pour le français, c'est bien, mais il est d'origine congolaise. Si. Aza congolaise, mais d'origine française. Non. Vous informé te? Non. Vous informé te? Ah, bien qu'asala pour le français, mais il est d'origine congolaise. Gims a Congo, avanda wapi? Avant na France. Gims na France, na Maroc. Ouais. Parce que pourquoi ovanda na Congo te? Pourquoi vilo atonga na Maroc, atonga na Congo te? C'est pas question kotonga. Moi, nga alobi boye. Mutu nakozala na États-Unis. Mais je suis d'origine congolaise, mais je vis en États-Unis, ça c'est fait. Vivre en États-Unis, on a d'origine congolaise, il y a des choses différentes. Gims aza congolais tant que papa na mama ba congolais. Exactement, c'est de ça que je parle. Français. Gims akolia te, akolia ba université oyo eza kuna na Congo eza te. Tala ye mosusu ovandi boye na plateau po to encourage afele mambo azosala. En tout cas, toboyi na biso te oyo Fally asalaka. Naosala mpe comparaison entre Fally na Gims te. Nalobi kaka ke Gims mpe aza congolais, abeta déjà na Stade de France. Nabi te Gims, nabi bien baartiste congolais basé à Kinshasa oyo basalaka musique rumba. Oui, wana sikoyo préciser bien. Ouais, wana sikoyo préciser bien. Voilà, différence nini okosala biso entre Fally na Ferre? Eloko ni différence na bango eza nini? Parce qu'ils sont tous des musiciens, bango nyonso bavivaka na Congo, à Kinshasa. Et puis différence nini, eloko nini ezodifférencier bango baleki, oyo azala soit supérieur par rapport à mosusu? Bon, eloko esala bango différence, c'est parce que Ferre aza musicien lokolo moko. Qu'est-ce signifie lokolo moko? Mais Fally, na expliquer, mais Fally aza musicien ya deux makolo, donc abetaka na gauche, abetaka na droite. Ferre aza na idéologie ya bavieux na biso, baReddy Amisi. Donc même si solami mpenza bamusique ya Ferre oyo abetaka to barumba na ye, omona yango eza barumba moko boye ezalaka kitoko to mosusu na mutuka to na matoi, mais mpo omona mpenza mutu to mosusu na bar to na fete azwa mpenza pa ya kobina barumba ya Ferre, omoniki ezalaka mpe mwa difficile. Mais yaka sikoyo na barumba oyo eza ya Fally, ozomona mpenza batendance na bakita na bapa eti chanson lokola Mede parce ezobeta do sentiment kingo ezoningana, mwa lipeka, mwa loboko. Mais sikoyo Ferre basala bongo eza te. Vraiment. Ya mibale, omonaka Fally aza Polyvalent, ajoue ade makolo. Parce que album urbain oyo Fally abetaki ya Tokos. Tokos 1, 2. Ouais, Tokos 1 même Tokos 1, Tokos 2. Oui. Zwa mpe sikoyo namona mpe frère abeteli mwa ya urbanisme boye. Oui. Tozwa un peu hein, o différence yango na evolaki ndenge moko. Oui. Na place oyo lakisa nango Fally azoleka pire yango wana. Wana bika Ferre aza joueur lokolo moko mais Fally aza joueur de makolo. Donc tous les sortes ya musique akosala yango. Oye na folklorique, oye o rumba, o urbain, o rap, tout. C'est bon, c'est donc ozo c'est que Fally asalaka style nyonso ya musique. Tous les sortes ya style asala. OK. Maintenant bolobi Fally asalaka nyonso. Oui. Ferre Gola, donc le Gaulois dit que Ferre Gola ayemba na voix. Mais Fally atrikaka parce que ayemba na autotune. Bango balobi différence oyo esalaka entre Fally yango wana Ferre azoyemba original, mais Fally azosala machine. Eza eloko moko Fally alobaka non, coup d'avance comme rôle sur moto. Hein? Eza eza comme si moto oyo abandi internet mosusu na 2006. Na moto abanda depuis 2000 ans. Est-ce que bozala na réflexion moko? Bozala na réflexion moko te? Parce que Ferre abandi internet na 2006. Fally abanda déjà banda kala. Yango biso bango kala te bola na suivez le guide. Yango moni bazolandaka. En fait, autotune ezala yango mabe te. So olandi même émission moko Ferre atoleka entre na bosolo na politique, so aleki place moko boye alobelaki eloko wana ya autotune. Alobelaki autotune, abiki na autotune eyedaka bango mpona retour ya voix. Oyoka musique nini oyo ezowuta. Et puis autotune ezalaka bien heure ozoyemba, epesaka mwa voix, mwa goût moko boye, lokola mwa mungwa moko boye, lokola mwa sentiment moko, lokola mwa performance moko boye. Oyo autotune eyaka mpona koaméliorer. Mais autotune te nde moto okoyemba na place na yo. Oyebi oyemba ata mpe bapesi autotune, oyembaka mabe. Yango différence yango wana. Wana apesi mpe exemple ya autotune. Ba rappeurs ebele, ba Nino, ba Dadju, ba Maître Gims, ba rappeurs mingi ba américains, ba Nigériens, basala ba autotune. Oseki ba ba faux chanteur. Eza débat moko bête quoi. OK, au justifier pour dire que autotune c'est juste pour arranger la voix, mais c'est pas l'autotune qui chante, c'est Fally qui chante. OK, voilà. Sikoyo, nanga mpe nayeba différence nini eza na carrière ya Fally, parce que bino ba warrior bosala makelele trop, bolobaka banda wendo tina majabu, Fally aleki bango. Na nini carrière ya Fally eza différent na ba artistes congolais nyonso na nini? Est-ce que oyebi ke Fally aza un seul artiste congolais oyo aya kolongola biso na kibowumbu ya bayoji ya mamoto oyo sila ba papa oyo bazoba kota papa oyo ba braza. Mais souvent na Congo po kende fête olata kasa moto, olata yoji ya mamoto. Et puis à l'époque ba bilamba ba coûter cher. Au moins la mission mata na podium ne lamba ta moja makasi mais lamba meme kilo. Mais ce qu'il fallait Ba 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 sapeur ya. Ah, moi ce que tala ce qu'il fallait longola biso na complexe wana. Alongola biso na kibombo wana, moi pantalon moko lemba lemba, moi chemise, moi les papa, OK pe fête. OK pe soirée. Donc on na complexe wana te. Hein? Tant ayela biso fashion. Ntina na fashion. Eza nani? Bien si moi fashion ba jean bana bana kala. Na mutu apesa en plein. Eza nani? Yali bino ba motokos ya la baille kata kuna. Est-ce que muta boye vraiment? Ah OK, botika El Mara, hein? Tubwakelera ba frère parce que jusque là na Congo na émotion na ben on réfléchit na tout na question, est-ce que remplacer pende a fallu toujours na nini? Parce que ti siko c'est ça a fallu na bimana mpe. Bon, voilà. Bokozwa kaka parce que même temps Fally, avant Fally azala Fally. Tozalaka toujours na bato oyeba te ke Fally akoya, ezalaki surprise oyo Nzambe aprépara déjà. Donc espérons mpe ke Fally mosu akoyaka te. Bien que toyebi jour te, toyebi date te. Bon, tozelaka arriva Yesu Masiya. Tozelaka soki omoni te un jour, mais pour l'instant nayebisaka ba Donc pour vous, Fally aza extraordinaire, Fally donc asala oyo ba musiciens congolais batika kosala. Te mais oui, ba preuve ezali. Prouvez-nous. Kubanda de Wendo. Oyo bino ata nani Ambassi le bourgeois. Kubanda Wendo. Tina Boule, Tina bébé Chanda. Ba mérite oyo Fally azwi na azwango. Ayeli biso disque d'or ya Makiona te. Ayeli biso basingle d'or ya Makiona te. Mais Gauthier, c'est ayeli depuis biso batrophée ya Makiona te. Badiscuta ti lelo totrouva réponse te. Nani oyo Vivendi? Oui. Ah, wana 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 inconscient. Yo moto amokuta na soki na baera na bamusiki ndimo. Vraiment, ça chauffe. Bon, continue. Ayeli biso disque d'or. Et qu'est-ce qu'il a amené encore? Bobi ba trophée. Pas encore ba Ana plus de 80 trophées. Oyo bato mosusu bazwango te. Et puis na ba espoir basala oyo Fally abeti, ba musicien ebele babeti yango te. Et puis Fally aza le musicien congolais basé à Kinshasa oyo aza plus sollicité que Fally aza te. Fally abeti bakani ya ye moko no esalema te na musique na biso ya Congo. Na minute oyo, étant que warrior, bien que vous êtes warrior, warrior oza mpe congolais, ovivre na Congo, conseil nini yo kopesa Ferre? Bon, conseil wana kopesa pa artiste na biso Ferre Gola, ameka mpe nanu koarrange façon ya kosalela musique na ye, parce que so na nde musique ya Ferre mingi ezalaka na deux temps, ezalaka na tendance mibale. Soki olandi façon ayimbaka, ezalaka na tendance mibale. Ozomona? Donc conseil na kopesa na artiste na biso Ferre Gola, asala mpe effort. Asali pa moko boye, Fally alandi, parce que ami kosala comparaison oyo te. Ferre na Fally baa na niveau moko, bandenge moko. Yebisanga soki eloko nini Ferre asala oyo deja Fally asala nga omonaki eza te. Banda banda carrière na ye eza te, mais nakotangela biloko oyo Fally asala oyo Ferre azolanda po akontinue na kolanda. Napesi exemple oyo na rt na U Arena. Na aleka na ye wana. Bon, à part baarena, nini lisusu? À part baarena, Ouais. Ye wana mwa abeta mpe musique urbaine, barumba trap yango wana, oyoki te? Nayoki te. Oyoki rumba trap te? Oyoki rumba trap te? Nayoki te. Ye wana asaleli barumba trap, ayeli bino oyo ayembaki na anglais wana. En tout oyo cas, nzembo abetaki wana ya ate ntina ngo ebetaka nango te, mais ntina ngo nini? Oyeba lokola choriste boye. Oui. Oyebi nzembo? Ouais, nayebi yango. Ese wana eza ya rumba. Voilà, mikolo eleki tomonaki Yorobo alongwe na ye warrior, alongwe, asali badéclaration ne tutu ne tolandi biso na internet. Et de matin oti koleka awa, Mozeki nini mpe alongwe na ye Gaulois. Bon, problème yango ezala nini? Ka ya bawarrior na bagaulois, on ne comprend plus rien. Oyo abimi kote oyo, aki alobi mabe ya leader oyo, oyo azongi. Bon, on ne comprend plus rien. Qu'est-ce qui se passe au juste? Bon, moto neti ata ya Kindingu, nayebi vraiment te, parce que nazala vraiment temps te ya kolandela makambo ya bagaulois. Donc kolongola Muzeki Ndingu, eza basé sur Fally. Ngai na focalise mingi na Fally. Bon, kozwa neti ka ya Yorobo, Yorobo azali lokola motu moko lokola profiteur, banokangama na Fally dike aloka bapoto na tous les façons, na tous les domaines. Azwa te, ayaki pa Fally na intérieur, asala nini? Amona poto. Yorobo kaka amoni poto, seule façon ya kosala défense, babwaka ngunda bien, kaka tourner contre Fally. Omoni Yorobo asali badélire, badélire to asalaki wana jusque là mpena boye esili. Nzoka nyonso wana ezalaka po abwaka. Babwaka ndenge ya ngulu, omoni tika bwaki ya ngulu oyo ngunda na Fally. Ezaka badélire mo asalaki no te. Soki nazongi na Kongo kuna, bawario boye na boye bakosalanga boye boye na Mais bino bawario bozwa akize lisuki eza na vie moko boye nde aza derrière Yorobo na bamakambo wana nyonso. Baza utilisé. Aza utilisé par qui? Ah, obie te, kokodia dosi, kokodia nzombo. Nalanda mama Chantal Bola, oui, kokodia nzombo, soki kokodia, en tout cas okoko wana suki ya pembe, koko soki dia nzombo na olalala. Ye banda Fally abima, donc ndima te ya Fally akokoma na sika nango na biso. Alalaka pongi te na kombo ya Fally, balalaka pongi te ndenge aza wana. Mama Chantal alobi toujours bamontage, c'est la personne de Fally, toujours pour chercher comment détourner. Non, eza montage te. Tala bien, hein? Tala bien, Yorobo asali émission na nani? Na Bakali, n'est-ce pas? So Bakali na mema Bakali na poto. Pourquoi Yorobo na tous les journalistes asali émission te, kaka na Bakali? Et puis ce que je sais, à ce que je sache, que bato nyonso bamie mpe afali bazalaka le bienvenu, donc bakelaka bango nde babo mibale juste mpo ba baessaye mpe kodévoiler qui est Fally, il fonctionne comment et tout. Omoni souci ya koko dia nzombo, azalaka na souci abebisa réputation. Ya Fally. Soki alukaka mécanisme to canal nini ya kokotela, namonaka sikoyo te. Basalaka par tous les moyens, mais esimbaka te. Abanda yango na famille ya Fally, bakelia. Voilà, dossier Miki Menga 2021. Esimbaka te. Ayo kobatama lisusu na nsima ya robo. Yorobo esimbi te, toyisino te, akomi so na nsima ya kofo. Donc tokodia nzombo conseil na opesa yo, omoni moto oyo aza na étoile oyo Nzambe alingi, oyo to Nzambe asimbi. Donc soki ozobundisa moto na mabe wana, kati na eza te beke biloko to esala wana elozongelaka yo moko. Donc babiloko to osala wana yango sans effet, donc sans effet yango mona sikoyo au lieu obimisa balbum, ozobeta banzembo, ezoyoka yo moko na kati ya ndako na yo. C'est pas celui olanda Fally, okende kuna oyo te, obeti te, mais non, oyo te Fally, mais Fally asali. Mais noir. Oui. Mais noir na Congo ekoma Fally. Nyonso soki ameki esimbi, tata aluki visage lui te, il y a toujours un main noir derrière tout ça. Il faut comprendre le mot na Congo. L'actualité, c'est Fally Ipupa. Donc po batalo na te, il faut lobela Fally. Oza musicien, po batya oka, il faut critiquer Fally. Donc soki oyo po loba makambo ya yo moko, moto atalo aza te. Bamona bango tu wana baodiembelaka na nsima Fally. Yebisa na soki Fally aza nde na Congo po bana kokasi oyo alinga voyage te, voyage te, oyo abeta, abeta concert te, oyo te, oyo asala boye te. Oyo babaka eza question ya crédibilité en fait. C'est ça. Musicien faut ozala crédible, eza te ozo, donc okoko départ maintenant baninga te. Yo mpo oza musicien, oke mpe na ambassade, osengi mpe, ozwi mpe bavisa, oke na bato na yo, okenda bongo, wana eza crédibilité ya Fally. On n'est pas bon, en fait okota détail nango te. Na ngai natuna mpe boye: avant-hier namoni camionnette, camionnette oyo azalaki grand quoi, grand fort epa Fally et tout, aleki na fauteuil jaune epa Amigenie, mazo dénoncer mpo ozoke plus jamais ye aotanga nkombo ya Fally. Fally atenir bapropos moko méchant contre ye, alobi soki atangi soki komoni akosala mabe, atinda bato basala mabe. Donc bapropos moko méchant makasi. On ne sait pas qu'est-ce qui se passe encore dans le cas de Warrior. Nayebi te bapropos nini oyo camionnette ndola oyo ye alobi, oyo Fally abike non, akopoursuivre na sasi, olobi nini? Alobi boye: Fally ayebisi ye, donc basololaki yango na kuku, mais aye nango na pwasa parce que il veut se faire protéger. Soki eza ya kuku, sala na bapreuve nango, badévoile bapreuve nango. Ouais, alobi Fally ayebisi ye atika komoni atanga yango lisusu. Est-ce motu neti bina Fally pa camionnette mbola akobénéficie nini? Des fois kaka moto aoleka, asala yo mpe bémission, azolobela bolamu na yo, azofaire voir babienfait na yo na bacapacité na yo, ça compte. Enga na babolamu afali boye. Afuti ngai? Afuti yo ta. Est ce que atindi ngai? Te. Naosala yango pourquoi? Vous le faites peut-être par amour. Tant que fanatique. Parce que ndenge mpe bakamelo mbola lisenaki misimo kimbangu. Ye alanda Fally, aleki na pas profite. Alongwa, aya Fally asali droit chemin, esimbi nde aye kodiembele pa Fally. Aya Fally asali droit chemin, ala moni sikoyo moto ya droit chemin wana, atala petit oyo, ok, ana vision, ake plus loin, nde alongwa, aya kodiembela na succès ya Fally. Fally nde moto aselema, ye asala Fally te. En fait, nalobi te ke Fally moto asala ye. Toyebi biso nyonso ke Fally nde makambo, ye nde akopesa bato makambo. Mais ntango akomosala badéclaration ya bongo, vous ne trouvez pas que c'est pas bien pour même la personne de Fally? Elo monga na comprendre bato, nayebi te soki balingi no Fally faut akabela bato tu to Fally faut alingaka bato tu. Fally mpe aza être humain, ana l'émotion, ana basentiment na ye. To tolingaka teke no Fally faut aselanga boye, Fally faut azongiselanga boye, Fally faut akende nanga boye. Eloko wana yango omoni bato mingi baza pembeni na Fally, bazomona Fally mabe nango, tandis que balingaka mutu mpona kitoko te, mpona oyo aza nango te, mais mpona badéfaut na baqualité oyo eza ya ye. Mais ndenge bino bolinga baqualité, bolinga badéfaut te. Oseke bato wana tomoni baobendana, baza bato bayaki na intérêt, bamoniki intérêt wana, baozwa yango lisusu, bande kozwa yango, bakomi na bango baanti-rebelle. Voilà, toza na Dani le Warrior, alobi soki olingi motu, linga ye sincèrement, kolinga motu te par intérêt, parce que luka eloko moko ozwi te, ou encore parce que ozwi obalukeli, owaki ngunda et tout. En tout cas, ezozala bien te na vie. Faut kozala vrai et sincère. Ye azodéfendre kutu Fally sans que Fally apesi quelque chose, batindi elobela, mais bolamu na bolingo aza nango envers artiste na ye, yango epusi lelo ase présenter, aloba bolamu mpe adéfendre artiste na ye. Dernier mot ekozala nini? Et puis dédicace à quelques personnes po tokomi na suka ya émission na biso. Bon, dernier mot na osera na tous les bawarriors, bawarriors nyonso to ya monde entier, 2025. Imo da leader avec no tolata ba camp. Donc tozela album urbain ma 2025. Ouais. Donc album on a biso ah el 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 rey mago. Ah, donc, je suis sûr qu'album là koyo battre formé c'est. Mais yo mo teke 207 yo mo battre nini. Formé 7. Donc fallait me bozala ye moko. Vraiment. Mo nyango teke 207. Ozo combattre formule 7. Oh, chanson mosusu ebima wana efaka ebima meme mosusu na 207 mais jusqu'à présent nayoka yango eh, oyo onde 207 ebomaka ezoboma ebomelanga anoaliki eti moni 207 yango ezoboma siko formule 7 babengo serpent de moïse yango pene ezomelaka baalbum oyo nga nani ameli oyo nga nani ameli oyo nga nte nte ameli ye pene azomela siko 207 nde aosala mwa na formule 7 mais baka famille moko. Ouais, c'est normal parce que c'est toujours Fally. Il y a que Fally pour qui peut battre le record de Fally pour pas ouais. Dédicace à quelques personnes. Bon, dédicace en plus ça va na maman ba na moi ça pembe pour démarrer wana pena donc beaucoup de respect. Moi ça pembe beaucoup de respect à vous na ndako parce que olanda biso maman bana. Maman warrior. Eh, abotela biso ba michola. Donc, beaucoup de respect pour na ye. Ouais. Mbote ebele place aza na pesi mbote ebele. Merci beaucoup. C'était bel et bien votre homme des servantes Myriana et Lolo. Nous sommes à la fin de cette émission. Je remercie la première dame de cette chaîne, ma maman Mami Wanza, la première dame d'Orléans, et son mari Papa Michel de Paris. Derrière la caméra, c'est Ben Neymar. Je suis également accompagnée de mon cordon d'Aniti Manga, le cordon le plus compétent. Merci. Nous sommes bel et bien à la fin de cette émission d'analyse. On se retrouve à la prochaine.